Et salami et commis. C'est inutile de s'inquiéter. Que les soeurs n'a pas. Non, on s'est posé la question bénévolité. Nous avons la chance que vous avez même basé, mais vous avez tous besoin de remonter. C'est pas la tête, c'est pas mon épée. Non, c'est pas mon épée dans la tête. Papa, mon nez a fait un diawa. Mais habité, on m'a comme un souk à moi. Donc, j'en ai ras le bol. Vraiment. Mais peut-être qu'on a expliqué au souvenir. À l'instant, on a un zoé il y a ma femme océan. Elle est hospitalisée. Elle s'est allée sur une fausse couche. Ah? Oui. Encore? Donc, on a habité sur mon sang. Oui, au quatrième fois. Oui, quatrième fois. Très bien. Ben. Est-ce que yo sokenda fandi tozana Paul Mawawa. Paul Mawawa nazomona chaque jour azokende ko sauver ba vie ya batu na musika na Londres. Mais yo za na kati ya famille. Okosola na ete omemi mwasi na yo kuna. Papa Omer cinquantenaire. Chambwe. Omer Ngoi. Tangu makambo izo simbate ya kubota. Maki mwasi lelo solution ezali. Siku yo lelo me yo fandi. Papa. Moko ça va. Mi bari toko ba bon peut-être. Troisième. Quatrième. Ata yo moko. Okozala l'arbol tening. Comme na mona l'arbol te papa. Mobali nda telema. Mwasi na mama wa za faible. Faut tout le kakuta ta moyen moko. Toke nana komona famille na bango. To solola. Po famille wana pe na mona gango ka créateur. O mususu abima banani. Abima ba mir na nya. Di baraka kandengo wana neti te. Papa. To benga bango to keno kiko nana komona bango. Solola na bango clair. Parce que ngai to pesa mbongo ya papa. Tata yango moni Alpha Etindo. Est-ce que conseil na kata Londres Alpha Etindo moi na Londres solo. Abisi ngai na yebi yaza moi na Londres solo mais yozo ko botete. Tam soupe mataka na yo pe quelque. Tata yam susu ngape nazo eza ba biloko ba bénéfice makambo yo sava na vie yango moni. Kangamba na sala kanini? Il faut za la clair oza papa na ngai. Ngani na sala yo l'arbor. Papa. Te ngai za makambo rele bol wana te soki rele bol soki rele. Te baka Red Bull. Tata. Toza seroza papa na toza biso mibale tata. Il faut bisanga vérité. Na lobi camarade no babi oasis oyo kutu mwana kutu ya mutu mususu tofana na babi oasis na ndako. Lelo na Dubai kuna za kubota kimia. Nde yo oyo ngana kanga. Soki ezaki mutu akokanga na kokanga babi oasis. Yango conseil pe ya Malus Pedro na kata ngola. Ayebisa tuna tata na yo. Eza biloko moko héréditaire ekanga kabana. Yango monezo ezola na mwasi nango seya. Yo mona ngako tela kola na kata mandefu lini bongo nde ukati wana. Tata o jeunesse nonga na tala photo na kalati. Nazaka nini? Utaba lor sebele. Nazaka chaîne oyo pena yo ukati na kesuki pena yo majesia. Tata kabola mawana ngai eza pasi. Yo boti ngai ukoti nazaka premier mutakota ka conseil la jakula ngai. Tanga oti Japon. Kende ko sola na famille wana ngala monilo kwa muteza. Yo na mandefu neza écoute na ba logs. Si on se rappelle bien. Bon, ça n'est pas problème, n'a aucun problème. Kasi na golomani peut-être. Pour makam nango ndiro uchango kana sima mukongo. Hein? Ngo kolisi ngabo nga mona ninga na kolisi famille na mai sec. Hein? Ngana za. C'est ça basé mes mai. Tata komi golomana be tata. Uzolo ba bien te. Kasi l'arba yango na l'arba.
vanda na lia mikuwa na lia nini ezala nguba ba ezala nini na ndimi na vanda pas na biso OK pas na biso batikela nga papa parents na biso nde totikala boto vanda toza très bien na ndako na loba boye nga kuna na okupa mama na nga to mesana ko fanda biso mbali mama nga mona okoka te mama na nga tiko sa nga boye oloba ki olinga nga mingi mama wani osanga motema pasi mama na nga mama kumolata kuna bapantalon mama wani boye ye tata bina biso olata maputa kumolata bapantalon bongo lata pantalon za lisumu oza mosali bala mama nani mosali bala naza su mosali bala te tala mama tika no loba nasina bwaka kala nandimi na vanda papa ndi bozala mama tika osala no makambo asoni bonga ninga nanga baotuna nga mama abino na ozanga kuti maloba orépondre ba mama kwani osala nga répondaka bango mama abiso azali mama abiso azali siko bino mibale ndi bozalaki na papa poza mwana mokie moyeba pasi na ngai place na telemeli eza te tika papa na bino avanda ye moko na bareligion na ye na bareligion na ye oyo atosaka avanda ye moko ekosala bien makasi nzambe kuta olimbisa biso yoki olimbisa papa te nga aza mama maria te balangage nesanga motema pasi opesanga pasi susu opasi na bosana kala ozo batina moko te nayebi te soki okomponaka bi okomponaka te ke mpola ni mama azalaka so na ndako te zara nakolimbisaka melelo te navanda na kobanga na yo te na oya oya tokenda ata lelo ko mama yoyaki pozwanga naye kozwa te mama nde boyoka naye na papa ya bino eye kuta yebi teke na ye awa nga momo na ye kana ndenge motema ayebi na ye te nga moye na ye eza te na sheri nalingako makasi bebe na ngai mama nga mpe tema oyo nalingako makasi na oya nanga me lelo te tikanga na pema nano nazwa kimia bapasi oyo motema na nga tema ezoki mingi eyoki pasi mingi eleli mingi awa epa na biso nazwaka consolation pourtant naotala baleki na ngai ezosalanga mwa esengo mito naza na ndako ya tata na yo eza ezozonga air nyonso ezanga pardon naoyaka melelo mama tikosala bozalaka na nga moko tikosala motema pasi nalobaka na vi na ngai nde naboti bana nanga mibale nazaka na bana nanga mibale me naye kotikala na yo moko mwana mosusu abetela tolo lelo aza na sa mabele ezanga mama yolimba mama mosusu abokola ngai soki bokozwa kozwa soki akozwa azwa mama esimba te mama nalingi te mwasi mosusu akota na ndako wana mama yango oza no avi mpo ani mwasi mosusu akota na ndako wana akezwa ntango si ya religion na bango akosupporte ye akosupporte ki ata mwana bele ata basali nini ye awa nondimaka na ye nyonso mpona nini religion elobi ke kosala boye te kozongisa boye te kosala boye te yana lobi oyo yanga akenda tikanga na bapino zango oza mpe mwana wana azali mpe mwana moke yalingako makasi natikalaka na yo moko problème na ngai oza nde bien noza bien oza mosika nga noza bien oza bien éducation napesa yo oza bien okeki kozala na susi moko te nzambe moto alingai boye na tata na yo moto adimela nzambi na ye Attends, chérie. Oh. Non, attends, ne force pas. Mais t'avais oublié de fermer la télé. Comment j'allais fermer la télé? Hein?
na makambo ezokoma vraiment motu nanga eza likolo nawelaki tele bongo soki oyo motu awelaka motu na place eloko to awela eloko na place ya motu vraiment chéri nga na comprendre te yebisanga na docteur alobini On a eu une oreille, pas vraiment. Comme 6e fois, 6e, c'est bon. On sait, on m'a dit que c'est juste. Yo moto oyebisanga to nga il faut yo yeba likambo pa nanga. Ba iboso docteur avec nga biso no bani. Sala makasi. No respecter le docteur olo. On sait après tout. Ndako pour ça makasi te. Ah maman. Ça makasi te. Elo ni manqué ndako. Hein? C'est un défaut à clair dans l'océan. Ça la clair dans la facilité. Non, c'est pour nous avons j'ai envie d'un enfant. Oui, c'est 6e fois. 6e fois. C'est un bon mot au man dans la moisée à quitter. Et ça m'a monté qui a mobile nous soit le cas la vie. À peine même. Notre ça la rêve. Je jouais avec un enfant, un garçon en plus. Et les autres bébés comme moi, Brad, Chimanga. Tu manges. Mon Dieu. Ma vie. C'est ma prière, nous sommes seuls. Maintenant, dis-moi, sans ça qui me banne dans les années innocents. Bon, mais belé, mais tout cas, mais nous avons fait ça, Valère, nous avons fait ça, papa Zati. Comment on va y camonique? Nous avons fait camonique. Que ça caille gelé. Bon, mais la monnaie. Que ça gelé, ma capote. Nabi, au quoi ça me tout, et l'eau comme mon côté. Je me fais plaisir vraiment. On sait la publicité, pas ni de conneries. Je l'aime. Finalement, je n'ai pas connu comme un hôpital, je n'ai pas été. Oh, tu es la maman là. Oh, comment maman là, comme ça, maman là. On ne comprend pas la nuit. Il faut ça. Et pendant au comment à 9 mois ah on sait est-ce que comment à 9 mois est-ce que il passe au moment où il y a 9 mois il y a bien mot on sait passe un mot va passer est-ce que c'est un yo mot on trouve une femme pour donner la valeur pour valoriser son mari en lui donnant beaucoup plus des enfants et puis ça n'a sens n'a pas les amis non c'est bella. Oh, c'est bella. Oh, c'est bella. C'est bella. La vie, oh, c'est bella. Là, il faut qu'il concepte à pasteur Nanga Jean-Pierre Mbouy. Parce que trop, c'est trop. Trop, c'est trop. Il faut qu'on y ait que l'eau connaît nous a coulé. Asa moi si y'a du bala. Et ça dit quand vous yaki. Coupé de moines. Et dingue kulubate ki izale lukula objet moko où il y a séparation il y a zele mina mubali ne hein aussi si non obi ta mo susu sudiate ngana auto sepela ka po ba kolo na ngo ba kufa biso de toza ko hérité ngana auto bota ete pe je mwana mokete ali mokolo yo kolingo tsanga moto ka pona makila yango lo sambo nini yango nzambe komana bibilia te moto akokota ali felo soki bazongisi ye makila lelo koko nanga koti na sena mabele te pe pona makila soki bazongisaki mwana makila nde mwana atie na bomoi ya solo wana ndenge atie babungisi mwana nde pe pona makila po nzambe lo sambo yango na bango elobi ete bazongisa moto makila nde mwana nakotila ngai na tule ngai na lubile na tule zalem tangu yo lobanda kibudingo nebino na yo na mubali neo oyiba ka principe ne ete o paba na yibaki oyiba ki siko yo olinga ki lelo siko zonga libala te benga moto na memaki o sanza libwa na lodi yango kaka ndenge toko nanga koti na sena mabele pona ba soki ba lo sambo soki na banini ko zonga libala te lo pango na tata me yali soma be fufu moteke janga na ndako te lia oje mwasi kitoko tambola na njira okozwa mobali mosuli ba te na ngo kontra soki simbite mateka yo te na teka ona tipo te na teka ona jando te lelo yo ke ko lobate omoni kimbo di se vandi ne so ni le plus soki ni le ni erokote po oyiba iloko moko kibukala ne bino ya mboka yango te ezali kibuseka yelelo na kisasa
mboka eza oyuki mboka ezali kuvolie mboka ezali kuvolie kasi matadi tine biso bato ezali kuvolie azonga te azali mwasi babale ine mboka basomba yeti basomba te mais azali femme d'autrui ya toboka ya toboka yango bafrançais yango na bino bolobaka boyeba na natina nango te boyeba natina nango te azali d'autrui te kasi ya toboka te otobengai mwana na toboka mwana na yo mpe nobenga ye ya toboka nalungi oza oktobo bongo d'autrui femme essentielle lobani aje sensé okoko bamwana aje femme d'autrui te azali essentielle oui sensé oui lokola sesa na mvalion yango wana bengaka essentielle yokolo bamwana nanga aje d'autrui te na yo moko vraiment iza kusala yo ndenge nini otiki ndako na yo ya libala moninga na yo Anita Fundei awuti swedi nga moku na miso na nga na moni ntango lozosolula apesi yo conseil iza la Anita Fundei iza la prudence ki ya kuvwila bapesi yo toli nga na fandaki awo prudence awuti kuna na France Anita awuti swedi ndenge nofandi awo lozosolula balubi ke zonga na ndako na yule libala yo zolanda makambi amanatini yo te mama na bango moto alibomati te mama te na bikanda na chaîne pepe c'est le gros balai liboso ndoko mokolo ben clair boni va faire ouais va faire les ok nango bien ya yo moko ouais très bien ouais papa kadaye ça n'est que na boya qui parce que Nathalie avec papa ils ont toujours la discussion papa zo kanisa loko na zo ba mbongo nenzo que ça une intelligence na ngai conteneur de tout oui non on a dit tout non mais ça papa bien à beaucoup la besoin qui moyibité oui ils ont conteneur za 3 tu comprends mi balende mbongo libérer zalaka et puis moi ko bakangaka yango tu comprends et quand tu as des dépotage tu vas vendre ça on de umelaka vous monde tu es pas ni comment maman on va Sylvie qui yama et bien on a magi mangitoka parce que oui na loka ba aide nasi papa ils ont manqué mbongo des fois mbongo na banque avec papa boya hein neti Mireille Kaseka na Blandine Litumba hein bango ce que bazaki ba fille ou ba yaki donc veut dire que ba tontine bien quoi ou ba yaki ba proposer kinga qui par rapport aux marchandises ils en ont kati touré bandeni to réparti on va gagner 25 parce que azongi na ngatinani kiyama azongi na mais azobeta mabe moko mais non grand frère papa na une semaine amoyo azomona ngati mais ok fallait tout ça va travailler moko wana ba contenir mosu yaki wana azomona ngati donc éviter qui sans azaya wapi Obité Sylvie qui a madame en Angleterre. Elle sont en Angleterre. dit pas ça. Oui, bazana trésor souverain. Bazaki n'est à Paris, elle va en Angleterre donc bazan ensemble. Mais il a évité que j'ai massé quoi rapport ça Yo problème les akini Sylvie qui a ma fatigue non. Exact maman, il fallait tout ça la démarche va contenir. Comprendre. Le AFC arrêté non rappeler il m'aurait décaté, il aurait monté. Mais mon frère, tout ça là bien clair, c'est pas grave. Hein? Parce que moi, sujet de partenaire, on a fonctionné en Abango. Ça serait mieux au travail pendant Abango, ils allaient bien. Parce que papa, mon équipe, mon colo, a comme on négligé à Maram. Sous soison, mon aram, mon est signé. À Sundola, Nyos, et pas ce qu'il m'avait fait. Mais à ce moment déjà, oui. Donc, nyonso grand frère mutu ezopelanga moto donc mutu ezopelanga même si Afrique ayokela na mawa tout le temps machine après tout ba partenaire na bazali mais bazaneti maman Fifi Ligbano wa INSS ako aider yo pour na ba travailler ba assurance na bango mais ngai écoute na négliger Rachel Mavinga. Donc, bango tout on a besoin de travailler na bango au monde a vraiment une évolution parce que par rapport à la taxe, par maramususu oh yo ko foot peut-être tout le monde peut aider. Au moins on a ko négliger grand frère. Au moins tani na zo sensu. Faut ça mutunyoso. Même nga za ma José Keto. Ah. Moi ba ni nae. Oui. Maman José Keto. Ah bon? Moi mokile. Ah. Ebi yeli ngomelisa mama so ibe. Yeka boni camarade na wana nani? Afrika.
échappé ngai makambo wana te Afrika kuna mona ekala. Bengi nano yaya za wapi? Ole mingi susu. Ya jeleme. Ya jeleme. Ya oseyanda za awa, ya se pa mele to partager ka. To sa famille, to mingi, to ka trois pama. Fais les cambles, to solo la kati. Est-ce que sur le lieu monde trouver solution? Ta mo sope na ko pe solution. Bonjour, c'est. Océan. Moi, ça libala. Océan, ni nango. Isa ona navanda kidogo kati ya kitu sisi. Usingali na yamba kiyo zala kite. Nini? Mwana mama. Nini ko? Nini nango eleki bisanga hii? Bité. Nini ko oyebite nini? Silobate. Auto 6e zeme bimingai. Ngana mbota te na vie na ngai. 1 2 3 4 5 6. Yaya. Apekisa kwa misala makasi oyo kakate o to nini yango poze milongwa 6 fa mobimba. Libala bapesa banoko bazoka mbango ekopunga kokaka te to nini yaya. Banda bazemi yango banda kobima obetaka lisolo te baninga basala ntango omoni mbala liboso ya ye zemi ebimi ngai tala mpona asala nini mpona bandokanga nini ekosala bota biso eza na métier akopesa conseil otosa mama nini mpe nalingaka na etiso na mina oyo esangele omeka okeye te ekomati ya kobeta ngai abetaka ngai so na oyo oyebisa likambo ben asambela wana oseya mobali abombaka verité makabaka ya boye makambo ya boye nga nde mama na bino nga nde yaya na bino ya liboso natikala nyonso mpo na bino siko ntango ozokutana na baka ya boye zeme ezobima 6 fois Donc, on a écrit le hôtel Oyo, donc pour comment vous filmez ça encore? Mais la vie, c'est encore petit qui n'a pas naza izuli funa se efulinga ke kotambola nango na banini nanga famille yo otiki naonga lekobima oyaka biso komasali. Je sais que tu as raison, mais c'est que bien qu'il y a d'autres travail tous ces derniers temps, mais c'est qu'on a un week-end de toi. Le week-end c'est pas un problème, mais quand tu as la chambre toute la journée, on a déjà dérange un peu, on va d'ailleurs mon coffret, on a déjà moussa à ma casse. Il y a mon des raisons, sans même me faire si, sans me faire même un texto là. Excuse-moi. Hein? Excuse-moi. Pourquoi tu es pas d'accord? Pardon, vraiment, on est là, on a signé la mise encore, on est liquide, ça m'a fait, excuse-moi. Trop seulement aussi. Oui, avant tout ça, maman, photo, tout, si ça m'a. Dis-moi d'abord, tu étais où? J'étais partie chez lui, ah bon? Donc, il y a Blanche Manling, on a Roya en hôtel Safirité na Victoire. Eh bien, côté. Ah, mais quand on est besoin de temps. Hôtel Safiri à place au Bunga. Aya kana souvent, mais quand on a besoin de temps, on a besoin de se défouler parce que tu es un peu frère. Est-ce que c'est ça? Kubande la on sauté. Je m'excuse.
C'est très bien que moi je t'aime. Moi, si j'étais, tu le sais. Oui, je le sais très bien. Il faut un peu de confiance. Il y a un appel à Dorit Makos aussi. Oui, Dorit Makos. Mutema ya Fabrice Mambunza. Ouais, nazali nazana, sauf que nous sommes dans la tête. Au Lukema là, même Mikolo nazana hôtel Safiri. Oui, hôtel Safiri est dans la Victoire. Ouais, nasima ya Snell. Avenue Kelemba. A4. Oui, ça place au bon matin. Bon, place des artistes. Au Poussani Moukio, c'est le Roland dans un matin côté, il y a immeuble, il y a Verki Souana. Avenue Ekoti. Il y a Mwana Kelemba. A4. Ouais, je suis là parce que moi, si dans l'hôtel de France, tout ça n'est pas donc on doit passer là ce jour. Les hôtels tellement classe, c'est bien. Si tu veux me voir, tu passes. Hein? Bon niveau. Ah bien. Masoluka ya mwana banda kuyebisa yawa. Fende na kendi kabinda. Oh. Pas Simoni Luwao. Bapia kinga déjà ticket pa ya fédéral. Fédéral. Grand frère Nanga. Après singai ticket na kende kuputa na Simoni Luwao. Azana posa ba tanga erni. On a qui a besoin d'ordre à ma casse. Oh, bon, ça m'a dit, on a donc sans faute. Yo kanisi erni yangu bibi pola nini papa? Bina. Mwana ya mubali wa kumikomisa mwana mwasi. Mkola baza kubienge fewe. Kande tungane na banda kuganga wana. Erni mbara mogu kitingai. Erni kitingai. Yangwano mona ki Simoni Luwawa alubina ngaino yaka na kabinda. Fédéral alubi zwa ticket kende pa ya ndekuna yo Simoni Luwawa. Oui papa. Comme si oui bien Simoni Luwawa. Oh yaka na mariage na ba nini ba kuka wane bebe. donc asa grand frère moi de soana très bien parce que nga deba nga na ye ezaka yaka pona Sylvie le kusu. Ok, na ibate ka zaka membre famille. Donc c'est comme une fête. Mais première fois mais nga pour moi na zana nga contre voyage wala papa. Parce que nga moko na sûr que na kombo na mboko na na sala à l'aise. Comme si moko sepeli ok ndekuna bon. Oyo osenga wana mamblo bla mike nga moko na ko s'occuper nango comme si albaki na na nini pa docteur ango kutalubaki na miomi miomi kiste salinga yoka ba chambre non papa omoni miomi ezaka malade bana basi mais moi je préfère que c'est mieux tout que de haine indité bonne indité parce que na zona oyo akoyebi biso tokoma facilement dudu kabuya te indité luba mele bakisa ko mele kubima kumuli kusoko wa banango kaka mbongo no sobi bakisi oyo isungula ka vesi omoni papa ndaza bo ndi wana mai poto mai bino na katikati te non eza ndenge biso to raisonnable te ok bato pe fanda kuna baza à l'aise tozala bato oyo bakosala biso tokoma wana ndenge akimia lokola ba dudu kabuya nganga nzambe papa okozala à l'aise qui na la place oko kendaka banzela mosusu oyo tungana na linga yango non te papa biso mo tozali to reprendre en charge mon ministre ça très bien papa papa bini loko boye sana tokende olia te papa olembi bamongo eni même si papa ça na idée moko boye papa idée ezali papa babombelaki ope $300 pesa yango nasomba kisi ya kotongola soki natongoli eni ekobima nango papa action boni bajimo va bien
totirongo mais tozalaki me ndenge nini liboso nanga aza te oyebi ke glm ali koka moto moko te donc aoteni kaka décision na ye donc na divorce bandinga nde ya muziki bomaka na elenge totokadima nana tabita na belinda wabelo babondeli ye donc ali koyoka te oui donc akomi kolia bamalewa okola moto na mwasi te donc mutu akomi kolamelaka biloko brenda bokila bishi esanga beti lelo oui lelo juju mambuta dalanga ponduna Thompson lelo eza bingeli eza victor te toti oui Leliche Scram Zambe Bilamba azalaki oui so eza te ke tozala na ndenge ya mabe po biso pe tofanda avant toyepa na yo biso pe tozalaki na ntango ya kofanda bengi quand même papa ta yo moko soki moko tokoloba ke bon moko eza accident soki mibale tokoloba ke mibale yango bon totala nano mais misato mine po mibale tokoloba totala nano bon nzambe pe aza na ndenge na ye asala mais misato mine bazemi yango kaka soki ekomi et puis pourquoi ezolongaka kaka na bamwa moko ya pepe donc biso mpo na biso bandeko nyonso ya famille tofandisi ba papi lero aforme la suka bilanga mbongo carte limité kalakasi kutu te donc bakisi na suka toujours na nero bafandi na José Ndombe le showman alobi papa quand même makambo oyo bofongola nini miso biso yango biso tofongoli na famille totali mpe en tout cas apparemment na famille nanga bandoko nyonso bakufa selina osambela epai ya mopanga ebi mopanga oyo ezalaki masini mopanga ya moto selina eza kosambela epai ya mopanga toboma bandoki na famille seli wana donc ezalaki mpenza toza koboma bandoki ya na action tobomi mibale ya misato ye moko na famille na biso ma famille te famille na biso ndoki ya action donc aza kodia epa ali awa na moko ya bavoisin tata loba makambo eza important lokola ya biso basila peut-être na famille ya mwasi ya belle ye océan akoyebalika yango toye atuni bango fanda nyina tuni bango bala nyonso topesa bilo nyonso basengaki bamungwa baveste banini topesaki eza nini omoni ilobilili bino nga nayuki bino te me nga nakolobili o baba bino lokukanga biso loloba nde biso tozali banduki alobi yango te nalobi bofungola ni miso lobali mwasi makambo nyonso ilekadeki mia alors soki ezalaki usei azokamataka mokumba te elingaki ezala eloko mosusu il faut lotala bien papa nga nalobaka yango nyonso basolulaka kaka yango toye mpo nini bino mokolo mizongisi te elo mitala nani bokilo ozali wana papa usei azokamataka mokumba kasi mokumba wana ezozalaka te yo na mwasi na yo lokamati ta ya kufanda ya kuluka ilongi ya nzambe tata nga nayoki nyonso boyuti koloba nga alingaka mwasi nango oseya mingi eza na makambo mosusu oyo nga nabombaka ya mwasi na nga meme na famille na nga etikala koyeba yango te me namoni ya liboso ya mibale ya misato tata nabi trop c'est trop nakoki kosupporte te nabombi mpe mingi me eza likambo ya kobomba te mpe ezalaki ya kobomba te nde nabengi tata na ngai nabi non voilà il faut toki komona belle famille na ngai to oyo ya biso belle famille ben problème ya papa bokilo na yo ezali nini ke yo okangi bango bandoki yango nalobi tolectifie papa tokangi bino bandoki te botala na kati ya nini ya libota peut-être ça ne va pas ngo
eza na eloko moko oyo ntango mosusu na facture bokomaki na manuscrit. Papa, topesaki nyonso. Tika koloba na bongo te yo nanu. Kala. Yo poza mwasi. Boni boye ko na mbali ka commissionnaire wana ngocha makelila. Tate swaka aza leki na ngai. Oh, suis na ye. Mais to yeto so na mungu basengi na kimia. Yeto so na kimia. Na so na ngabo tika so ngo bino. Non, tata. Boye binga ndela tika makambo. Samata. Boye binga ndela tika makambo. Silence Samata, s'il te plaît. Mbongo bamela fosa nalandela kango. Na sondola ngote. Tata. Boye binga ndela tika makambo. Ngala ya capable na tika mama na tika mbongo na fonction. Boko likelele. Apasola ka faire na ndaku. 37 mois. Ba futa ngate na kita wana. Uka kasa na mbele topesa eza nini yango? Eza nini wapi makambo? Wana ngaki bino pe na ngambo na bino mama bofanda nana. Saka biso tu solo. Oh mona biso aliaka mingi topesa ki. Biso tu kamata ki tangu senya aya. Yo kanisi senya fandi ka kimia na ndako wana. Ngai usenya ay meri fois. Papa le biso kuna na ndako mwa kimia ezalite. Itanke mwasi ayaka aluba kana ngai ye. Luka ni sate ndengi na fandi kimia buike. Nazali ne isengu te. Ngape tu naza bene pose ni simba bakoko. Yo kanisi ngai ku isengu kuzala ndeke oyanga mwana asopi makila mbali iboso mbali mibali mbali misatu ekenda kaka bongo bubati nyinya kulinga bongo. Oh, yango esika tongona ke na lukangi bisondoki. Papa dikambute. Ndengi yo lubaki maleki pa yi. Maleki. Maleki pa yi. Maleki. Papa tu kama tekiti. Boni tata. Mbote mama. Tala kama sabi. Ana era samu paya teta. Fika na fanda na ngaya. Na imo aleta report. Na moni yako na utemeli. Na witemeli biso watu na mabonde likule paya. Bino za kibomanga. Kibomanga. Kasi tika na hivi biso nzambe azo sala soki nzambe tende makambo nyonso esimba te ndenge na nzoya wana na komi na nzela na moni kaka motu kitsoma etsoloba o batso ya kotoka na bibomema ngai bamemi ngai bakitisika kote ya lopwe na lopwe wana na bandikukata Tata. Oyibi makambo tuzana ngoba bukilo bayili. Kaka makambo yo usenya. Baki na ngama moke. Usenya ndengi azo simba kabana ti azo kama na kama. Baye yango ane bazo kuluba. Bisoto mitala pie. Ekpekpelipe. Ngai na lobi na bango usenya kwa mbe di fa pesi biso la porte. Yo kanisi biso ndengi tu fandi bo ina kote ya mama ke biso to kutali na isengu ndengi to zo simba kama kokute. Ali babemso andu. Yango esengo ngweza bino to roza ya ngamo ko mobali ya ose. Sudiata. Ekanga na koti awa. Babi bamona kinga wa. Na witemeli. Mbabona ngana witemeli. Moko bakanga kaibe kote wana na witemeli. Bakanga kai. Ye sika yaka kubika misa. Bakanga kai. Donc moko bakanga kai. Donc le 8e wana bakanga kai. Na 8e wana. Kindoki ko. Ye bakanga. Yango kote sika mono konga kuna isika na kenda ko shope moto bakanga kai. Tata bolu ke. Ofandisa biso ya lite. Melo mitala vraiment. Ofandisa biso na kambo. Ezali konzo bando kitao. Ngana yo trouver solution na ngai. Ben. Tata nalembi tata. Ben. Yo moko pe. Ye mutu bakanga ka kunini uti. Ibo musikoli. Yebi ngatambo so yebi ngandambo. Moni ngai nasundula maka. Moli kambo. Sebo yebi nasundula. Tata, c'est le sundoli ngo bwa kisinga mwana yo. Mala ena yo pour la trouver solution. Tata. Oh, trop c'est trop. Trop c'est trop. Ministre tile wa mona ngate. 35 mois. Boko likambo ya mwana. Mais na lobi boyi. Lokola ngai yo mama yo zoloba. Yo ndozo ko l'accès. Ya lubi ke nona 8e bakanga ka tato. Tato bakanga. Tatango yeyo Oh. Na 8e. Tatango yeyo te. Ya lubi ke bakanga ka tato ini 8e. Merci tatango yeyo. Lokola tatango yeyo merci. Omoni lokola mwana na bino ayaka toujours na zemi. Aya tina kare. Ola bete na photo abwaki libanda. C'est bon. Mais a continuer oyo mwana na ngai. Mwana na ngai azwaki mbongo apesa ki bino. Tozali tana nyongo na bino ata moko te. Na ye awa lokola na kimia na bibota na kati ya famille. Problème ekozi yanga te. Biso nyeso ba famille ya Afrique tozana ba famille kindoke zanga kate. Mais eza soki boyebi yango, boyebi ndenge bokubundisa yango bien. Ngana bande ko sambele pa ya mupanga.
Merci. Ah, maman. Solution est anime. Yo kanisi okopesa solution. Yo si yeyo. Ozobota fulufulu. Ozaka na congélateur. On comprend que yo ozobota déjà fulufulu. Moza na congélateur. Mades. Obota fulufulu. Mais na congélateur. Tokei. Papa, kiloko bosoki bokondanaka basi. Bokondanaka basi likambo nini yango. Bana mobali nde moto apesaka. Kotikala na nyongo na biso te tondimi. Kenda notala bokongo na boso bakalinga yango. Tala nataka na mitalaka na ye. Atwaka nzaka na mitalaka na ye. Tango bosa kalinga mo atwa aita mo bokongo na yo. Oh, likambo nini yango boy. Tata nokuta tokupela mbongo na fonction publique à Sundola. Ya yo pe à Sundola. Océan azwaka. Na bosa na Bible le kati ya taxi. Na Sundola. Na nenda. Yamo na taxi men wala. Ya Bible na tika. Osunduri. Bon, je vais te seke. Oh. Donc yo no na kende ba ya Sudan na zo sudise ba. Sudan na seka aje na Sundola. Tata olingina lela, tata olingina lela. Na solution à tata. Merci. Merci. Et comment faire mais mo soki molo de Niger. Et to mono na lokwa mwana ya nzanga musala mate. Asunduri. Asunduri makamba mwana. Asunduri makampu ya mwana. Bon wo tata. Mutu ya boyelolo makenza zali tata. Non, mobali penda to peso kokote. Oya ngai mwana esika kobatera mwana. Misosu biloti. Bazombo bilokandi sundiata. Sundiata yakana. Tele mwana musosu ye ndaku ye libala atikifuna sabra azongiao. Tala tolo baba ngo bakier. Tolo bana no entraîner. Yo boyaka vesti na libala mwana. Oh kasi na sundula kangoti. ebengisi bino banso ozala musicien artiste peintre artiste cinéaste boya tosangana